Wana nde olinga omona tolinga tozwa ata un mois mobimba, bapanel en panel. Mais tellement toza na communauté ya deux points mesure, omona makambo ekolala. Mwana mobali wana Ferre akota makambo ya bandule wana, ndenge akota makambo ya bandule wana, akota ngoki mwana moke. Makambo ya nsima ebanda kala, même ba 4 x 4 wana, makambo ya fongola cimenterie ebanda kala. Bafongola Ferre nsima wana. Donc ntongo so otali, eza na bafoto mosusu oyo otala na réseau, so otalaka nde Ferre afandaka. Botala kaka ndenge moi, est ce que mwa mobali botala, bozwa, boétudier, botala garçon wana ndenge afandaka. Ya kokengama. Azalaka mopanzi. Na nsima ya Voilà, bomona ke anisa moto ezosouffrir na mal, anisa moto eza na moto. Mais okomona bango ntango bakoya sur les réseaux sociaux, bakoya bafaire comprendre biso que eza Efanjo bazwi ya bango babombi. Ferre ayemba même mibali na ye oyo bazalaka mibali na ye na poto, ayemba bango même na banzembo ba deux fois reconnu na bafrance, na babelgique. Mais okomona bango bazwa, donc bazwa oyo nde ezalaka, bazwi identité na bango, balatisa yango epa Fally. Ferre abanda makambo ya kipedula ntongo, parce que pour le Congolais, un homme, quand tu es beau, oza propre, oa deux fois deux fois. Un homme qui est vilain ne peut pas être deux fois deux fois. Chez les Congolais, c'est ça la beauté. Être beau, être ozala propre, soin, olumbaka solo kitoko, epa bacongolais oza deux fois deux fois. Mais Ferre aza deux fois deux fois ya ntongo, ya 6 heures moins 3, ya 6 heures moins 3 ya ntongo. Donc Magali, ata badéplacer yake wapi, mama, tant que baluki elongi ya Nzambe te, bakododa ye, akokende, parce que tomata, tokita, toyebake bafinir kaka kolia ye, parce que mokolo oyo délivrance ekosalamaka ya solo, bavérité oyo ayebi ekobima, akoloba, akokende kotubela. Soki mpe bapasteur bakoyebisa ye aloba ngo libanda, akoloba ngo libanda, mais akotubela. Mais tant que monde wana na makambo oyo bango basala ya bosoto mpo na bango, bakolingaka jamais Magali azwa lobiko. Soki Magali, mokolo Magali akozwa mbongo ekowuta na maboko ya Ferre, Ferre atindi mbongo mpo na Magali, bokangela nga date ya lelo, awumela te, akufa. Mokolo mbongo ekowuta na maboko ya Ferre, apesi soi-disant mbongo wana na ndenge ya lokuta, bakende kosoigner Magali, eozala mokolo akokufa. Mais baoloba akufi mpo asalaki overdose ya badrogue, mpo azalaki na maladie, akomai na baproblème ya bapoumon. Bakobimisa makambo oyo bakobimisa. Et cette dame là, tomoni kaka nde aza boye, mais aza déjà donc molimo na ye esika basalaka molimo esi ekenda. Donc bamanipulaka yango ndenge balingi, basala yango ndenge balingi, basalaka yango ndenge balingi. C'est ça le problème. Ekaka ndenge outa koloba, mbwa wana oyo akomi lokola couleur lokola aubergine, oyo mbwa wana akomi lokola couleur lokola aubergine, asanganaki na live ya moto ako atiaka monoko monene lokola monoko ya l'hippopotame. Mbwa wana bazwi, bapesi ye mwa 100, bapesi ye mwa 200, kende esala boye. Tellement aza na ye mbwa, aosala na ye makambo aosala na ye wana. Ayeba te eloko. Barcelone bébé, Barcelone ma chérie, zela ozwa parole na oyo, oloba ndenge olingi, totikela otana o bébé. Akosala kaka ndenge azosala wana, ndenge batindi ya couleur lokola aubergine, asanganaki na live ya moto ako atiaka monoko monene lokola monoko ya l'hippopotame. Mbwa wana bazwi, bapesi ye mwa 100, bapesi ye mwa 200, kende esala boye. Tellement aza na ye mbwa, aosala na ye makambo aosala na ye wana. Ayeba te eloko. Barcelone bébé, Barcelone ma chérie, zela ozwa parole na oyo, oloba ndenge olingi, totikela otana o bébé. Akosala kaka ndenge azosala wana, ndenge batindi ya kosala. Mais sikoyo c'est au warrior, il y a des genres de live comme ça, soki bapelisi bokuka mpe te ya moko boye, botiki mpe live yango, botika. Soki bafani ya tilapia bakende kotondana kuna, batondana. Mais soki okie na balive wana, otali, omona 80 c'est les warriors qui sont là. Omona bango neti mwana mobali wana, eloko nini ya sika oya oloba na bato? Eloko nini oya komema depuis abandaki makambo? J'ai autant, j'ai aussi, j'ai ola, j'ai comme ça, y a rien. Mais oyo kaka biso nde toyebi kaka Ferre. Epai ya ngango oyo okendaka, zongisa motu ya mama ya bana na yo ezonga. Oza na capacité oenvoûte même bana 9 mois ya libumu. Ferre, 9 mois ya libumu, komata na mbetu wana, kokemba mwana eza entre la vie et la mort. Ozwi bana wana, osali ke bana wana bayina mama na bango. Est ce que si ofandisa bana wana, oyebisa bango vérité oyo ekoma ya séparation na mama na bango, est ce que si oyebisa bana oke, ozwi bana, oenvoûte na bana na soi-disant mwana mosusu akoma kosambela? Mais pourquoi vous jouez avec la parole de Dieu? Yo okoma kosambela te, okima nde ndenge papa no alingaka tia misapi epa ndeko na yo ya mwasi. Yo okimaka nde, obanga nde basacrifie yo, parce que soki osambelaka, 9 mois oyo mama no amemaka oyo na libumu na ye, 9 mois omati na mbeto wana, bazwi makolo, bapanzi, bakangi makolo koto, bakangi makolo koto oyo. Bolingi bosala mama ya bino bongo te, parce que papa na bino envoûte moral na bino. Mosusu azosambela, asambelaka te, wana eza bacamouflage, camouflage. Koma ye azosambela, frère na ye lipasa ya mobali moto adiamba, lipasa ya mwasi moto adiamba. Donc bana nyonso mibale banage na même rythme ya tata na mama. Papa akuta mama na drogue, akoti mama akotisi papa na drogue wana. Ale mama, bana mpe balandi entraille ya baentraille. Donc bana baokende de génération en génération na drogue. Bana baokende de génération en génération en drogue. Ebino nde bokoya boya, soki boyoki makambo ya Fally, bambwa oyo ya bacongolais, banyama oyo ya bacongolais, bana perdu oyo batata na bango na bamama na bino bango basundola bango. Soki boyoki makambo ya Fally, bokoya bofandisi bamatako na bino, boya la façon Fally papa irresponsable. Fally, bana bazala bien. Mwana moko te ya Fally akola epa bato, mwana moko te ya Fally akola epa mutu moko songolo pakala. O journaliste moko boye abokoleli Fally mwana o, non. Papa irresponsable, mais bana na ye ata moko te akola epa journaliste moko, Mais bino, bana na bino baza wapi? Mosusu wana mwana obota, soi-disant mwana na yo ya liboso, Davina, azala wapi? Akoma mama ya de bana, de foyer en foyer. Mokonzi ya bamama, moto aobokola ye. De foyer en foyer. Ferre Gola akoma papi Ferre, papi Ferre, papi, papi, papi. Où sont tes petits enfants? Où t'es, papi? Où t'es, où t'es, où t'es, papi? Où t'es, papi Ferre? Où es-tu, papou? Kende kozwa bana na yo ti, Kende kozwa bakoko na yo. Mais soki bomoni makambo ya Fally, bokoyela biso molunge awa. Mais na kati na bino, ça sent mauvais. Na kati na bino elumbaka solo, ça pue. Bana oyo Ferre abota na mundibu bawapi? Soki kaka alingi asala na bango bavideo, bamona mundibu apesa Ferre mokanda, bana wana bawapi? Asala na bango nini? Bana wana bafandaka na eta nini? Baza na niveau nini? Asombela bana wana quel genre de villa oyo ye apesa bango? Fally, même si abota na zoba wana ya bipolaire wana, kizengi ya imbécile wana, oyo nde ayaka kopesa bino opportunité, oyo nde ayaka kopesa bino opportunité, bokoma bozwi mpe bofandi, bomatisi nana bokole. Zoba wana, erreur ya vie oyo Fally asalaka ya kizengi wana ya fille oyo abotaka na ye. Mais Fally abandaki kos'occuper na bana wana de A à Z, azwa soin ya bana wana ti mokolo bakataka bacordon bleu ya bana wana. Afutaka ndako, apesaka bapension alimentaire na ye etant que parent responsable, aopesa bana. Mais na minute oyo baa bamajeur. Bana ba 22 ans, 19 ans, 20 ans, bakopesa bango esu mbongo te. Soki papa alobi apesa bango, c'est par plaisir. C'est par plaisir que bana na nga naza na mbongo nakopesa bango. Mais yo bana na yo, ntango bino boyaka koloba makambo ya Fally, bana oyo ya bino, ya leader na bino, bakoli na bacondition nini? Bana Fally nyonso, même na moke oyo banda kozwa, ata bana oyo bazalaki epa bipolaire, bazalaki na condition ya bien. Quand tu vois les enfants, tu sais. Mais quand on voit les enfants de Ferre, il n'y a pas la nuit. Donc, la nuit et la journée, donc incomparable, exact. Il n'y a pas match. Il n'y a pas ce qu'on matcher. Mais tellement bobangaka, soki bozala bamakambo na bino, esala bino tellement mabe, fo bobimisa bato. Esala neti nini? Ekosala neti quoi? Côté irresponsable, Ferre numéro 1, parce que aza na bana. Fally abota na badanseuse te. Fally abota na badanseuse te. Fally alala na badanseuse te, abota na bango bana. Fally alalana na bachroniqueuse te, banani oyo soki ba, Mama alalaka kote wana. Fally alala na bachroniqueuse te. Bino bolala na bachroniqueuse. So tobi tobanda kotanga bakombo mosusu, toya koleze bato mosusu. Bolala na bachroniqueuse presque nyonso, botya bango na bandako, bofanda na bango, donc bondima bango bade base na bino. Mais Fally n'a jamais fait ça. Azalaki na lolendo na ye ya kipersonnalité na ye, ya kimobalicité na ye. Mais bino bolali na ba n'importe qui. Ce que Fally n'a pas fait, eza na danseuse nini oyo depuis musique ya Congo ebanda, ntango Fally akende, ntango akendaka latino, na ntango azalaka na tala na ta oyo Fally abeta ye mandrinda, oyo Fally akotisa ye zemika na ngi, oyo abimisa mwana awapi bate? Kasi yango nde elakisa grandeur ya un homme qui a awa na âge ya monene ti grandeur ya un homme. Un homme oyo aza na grandeur ya monene, mutakala na ye mwasi nyonso nde amonaka yango te. Bino boza na grandeur te. Bino boza bato, soki ozwi mwa succès, culotte na yo wana, motu nyonso amona kading na yo. Mwa succès mwa moke, bafuli yo, motu nyonso fa amona mutakala na yo. Mais un vrai noko, mobali oyo mpenza na âge ya monene, en tout cas mpo mona boxer nde eza mwa pasi kua, mpo akata mpenza bilamba, beta yo mpenza mandrinda, eya mpenza mwa pasi, eya mpenza mwa genre omona mpenza ke mobali, mais aobatelaki bomoto na ye ya kimobalicité na ye. Bino sikoyo bozalaka nango te. Bino bolalaka na bato nyonso, yango bozomona bapito pale ezokotana. Sikoyo bozwaka basalite na bino, baidentité na bino ya bolingi, botyango epai Efanjo. Bozwaka nyonso. Efanjo awuti na éducation ya papa na mama. Efanjo mpenza awuti na éducation ya papa na mama. Amelaka ntina ntongo, aliaka na midi, soki mpe na poka kosupe, asupe. Efanjo awuti na éducation ya papa na mama. Mais bino bowuti na baéducation ya batata na mama ta. Vous étiez des enfants bâtards oyo batata na bino baye batiki bamaki, bamama na bino bakomi koluka nde nini ya kovoyager par-ci par-là mpo banourrir bino. On n'insulte pas les mamans oyo bana oyo batiki bango na bazemi, eza bacirconstance ya vie. Mais bosala partie ya wana. Bino boa bana bacordon bleu, bacordon ombilical na bino, batata na bino bakata bacordon ombilical na bino te. Batata na bino bakenda kosomba bilamba na maternité mpona balatisa bino te. Batata na bino bakuta bino déjà wana. Bamisusu kutu batata boyeba kutu baligne na bango eza te. Mais elongi ya tata ya Fally toyebi, elongi ya mama ya Fally toyebi, banoko, batanti toyebi. Bino batanti na bino bazalaka wapi? Famille ya botata na bino bazalaka wapi? Boza nano ba sans adresse ya bafamille, ya bagéniture na bino, esika bowuteli production na bino, esika bowuti eza te. Bomona teke ya pa photo. Fally awuti na éducation ya Fally. Peu importe, même ntango asala ye musique, ozomona ke ezoreflecte que mwana oyo awuti na base ya éducation moko boye, papa moko boye noble, un monsieur qui n'est pas riche, qui n'est pas pauvre non plus, azovivre na moyen oyo apesa bana ya kolia mpe ya komela. C'est là où Fally vient. Bino mpe ezolakisa esika nini bowuti, parce que ezolakisa na bana na bino, ezolakisa na bana na bino, bozoreflecte éducation. Parce que mama Fally ata soki abandaki kovivre mpe ya son âme, balingi bandoki nolala ye na bamusicien ya groupe ya Fally te. Impossible, esimba kutu te, na bavaleur ekosimba te. Mais bino bamama na bino ya bamusicien mosusu, bamusicien mosusu balala bamama na bino. Voilà la différence. Bino bamusicien mosusu, bamama na bino balala bango na bamusicien mosusu. Ebokoya bofana bwando fingela biso mama na ye akufa, aboma papa na ye na. Je préfère même aboma papa na ye na mama na ye ke atika mama na ye bakendaka balala ye mpa baninga bamusicien. Je préfère tant mieux apema na kimia ke ezala bamusicien balalaka, bamataka likolo ya mama na ye, atalaka baninga ya bamusicien bakendaka basopelaka mama na ye mai. Bino sikoyo bamama na bino balalaka bango bongo. E bino nde boyaka bofaire montrer biso ke boyeboye. Ah yaya, bolakisaka bazoba oyo balandaka bino, parce que bino moko boyebi esika Fally awuta na éducation azwa. Qui ne connaît pas ça? Ils ont réflecté, non? Peu importe, Fally abundi, a travaillé sur personnalité na ye. Pour travailler na personnalité na ye, awuti na base. Base oyo awuti nango ezalaki bien fondé, kitoko. Ezalaki mpenza mama na papa batie mwana base ya kitoko, bapesi encadrement nyonso ya kitoko. Mais bino, peu importe, même so bolobi bolave personnalité na bino, yaya, éducation de base, hein, soko olupe yango, yaya, na professeur akogogola egogo na mutu. Professeur akoloba no boni oza zoba makasi boye, mpo professeur aosala nyonso akotisa wana éducation ya école na ye, baéglise bapesaka na entourage, mais éducation ezokota te mpo base elupe. Mais ata bobimisi banani, biso makambo ya Magali totika yango te, tokotika yango te. Ngai nde naza boye kaka soki bobimisi, nafandi siko. Tolalaka wana. Nakokota mpenza ti mozindo. Soki nakotinda ata mbongo na Kinshasa, Nzambe likolo ayokanga na moto abana na nga. Soki nakotinda ata mbongo ntina Kinshasa, tobimisa ti misopo libanda, on va le faire. Tobimisa yango, parce que trop c'est trop avec vos bêtises là. Trop c'est trop. Vie ya Ferre eza très sale. Vie ya baministre ebele oyo balingaka kocombattre Fally eza trop trop sale. Boza bosoto nana, boza mpenza bosoto. Ferre azwa mwasi ya musicien, Abraham afanda nde na ndako ti. Mama nanga, pardon, na besoin nga nalobaka de maloba moko. Bebe, naopesa na bina sisa nanga, une minute je te donne. Pas de problème. Ferre azwa mwasi ya minyo oyo esika minyo asuba, esika minyo abwaka bacrachats, esika minyo atika mai ya mungwa. Ferre akenda azwa mpe esika wana, atya mpe lolemo, azwa mpe bana mignon, mpe abokolaka mpe bana mignon. Est ce que Fanjo peut faire ça, yaya? Est ce que Fanjo peut faire ça? PD numéro 1, c'est Ferre. Alala mama na ye. PD numéro 1, c'est Ferre. Tellement qu'il kozwa pouvoir, il a eu même le temps d'aller faire à sa mère, quoi, bien niquer sa mère. Ah, Nzambe alola, hey. Boyoki na mpasi te, bokoyoka bino bosouffrir. Bebe, loba na wapo, nga na ocontinue Barcelone. Bonsoir. Famille Wario, bonsoir. Bonsoir. Oui, ndenge nalobaka boye. Bonsoir maman. Bien, bien, explication opesi eza clair, nasepeli makasi. Mpo na Hervé, Hervé aza na baproblème grave. Obosana elomo mwana Magi, Magi oyo adanse eza Papa Wemba. Mwana azalaka wapi? Azwa ye mwana wana azalaka wapi? Ayebi place mwana azalaka? Ayebi te. Elongi ya mabe oyo akaki oyo biso toboya moto ya babêtises. Tala elongi ndenge ekomi. Bayamba ye, bakesala association baimpoli, association bato maboma, association bakizengi ya baillettré ya bango ya façon tout. Magali aa na zando, biso toza bana commune ya Kinshasa, toyebi place Magali azali. Tosali ye batravail, tobimisa ye, toyebi da tobengaki Magali. Akomata na balive ebele, akomata vraiment, akomata na balive nyonso ya bawayo mpo alukele solution. Ye moto abebisa ye. Aza kizengi. Aza kizengi irresponsable. Obebisi mwana batu. Okoki kozwa ba charge na yo te. Neti pona kizengi oloba kuna akomi elongi kwa moto abeti kake wana tolande te. Tolande te tozalaka na sujet ya Magali après totali sujet ya salle de France deuxième jour. Tolande te. Merci. Nakiti na ngai na se na oyoka Osuka eno kaka wana bebe. Nalingaka bebele te. To yo nyonso deja olobi ti. Toza D'accord, kaka na ma soeur. to Merci. D'accord, ma belle. Merci. Kano oza na eloko ya oloba te. Kana. Beleni. Ma kat kat. Kata kata. Hey, Attends, zela nando enregistré. Na bando enregistré, eh. Zela. Ah, ok.